qui détient le secret de la santé de votre peau. Bonjour, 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 bonjour. Colicensa, insuligon. Pardon. Naye gosé na bino bona retard oyo. Votre attention, s'il vous plaît. Je suis presque 20 minutes en retard. C'est important, excuse, pardon. Deuxième, c'est important, vidéo éthique à la poser. Parce que les vidéos vont permettre de sur Grass Light, de se retrouver. Parce que on peut ça en détail comment utiliser Big Guns. La Grass Light, comme ça, et vous allez moins il y a ça. Donc, vidéo est très important. La balle sur Grass Light. La balle sur utiliser la Grass Light. Azala nango fait atala yango. Parce que na yo besoin de décision moko sur Sombigam et vous allez très important au le canal YouTube yo moko na vidéo ya gamme numéro 1. Comment penza ba produit à Grass Light, comment utiliser ça numéro 1. Torozana numéro 2, Torozana numéro 3, et Torozana ba numéro oyo et Rolanda. Live na live to vidéo na biloko nango po expérimenter bino côté. Neti ya lelo tozo présenter kaka gamme na ba sérum na conseil. Bonjour, il y a Natacha. Bonjour, Lolo. Oh, il est tout marrant. Que le Seigneur vous bénisse. Zolantima. Bonjour, bonsoir. On appelle ça bonjour, bonsoir par rapport à Bamoka, Otozali. Bonsoir, Zalère au Balali. L'air au bazar au Lamuka. Bishop Lintolala. Mireille Kanga, bonsoir. Que Dieu vous bénisse. De bonnes choses. Bana nyonso à Grass Light, merci pour la j'aime na bino, baba cook nyonso. Vous êtes toujours wana pour nous soutenir, pour nous bunde la Grass Light, pour nous partager bino kwa Grass Light partout, pour nous témoigner pour la Grass Light. Mouais. Na peut ça bino ba bisou belé parce que sans bino, ya mo buna. Mutali bosso zanzambe, deuxième la Grass Light, et ça bino bana oboni Grass Light. Ba client na nganyon sur la Grass Light bona position à l'ikolo. Nzambalo la pambola bino nyonso. Ba o bazoko tasima, nazo sena bino 1000 excuses. Pour un retard il y a 20 minutes. On a vu 20 minutes en retard. C'est préparé, bon ça bilo auto se présenter. À part ça, nazaki déjà na likamsa au sala. Donc c'est un peu ça. Alors, pour nous tous, on attend minutes pour faire la musique et tout dans la live na biso. Tout ça, on attend moulay minutes na live. Quoi note maman? Tout on attend moulay minutes na live na biso lelo parce que ça live moko très éducatif. Ba maman ning bazo komelanga mama. Oyebi jour wana ba maman Belgique na obetela bino maboko ninga basi mayele. Mama, oyebi live a jour wana na lingina na tangela yo ango na kae na nga soki naza na faute to na komaki bien. J'étais étonné. Maman ba no tangela nga life nyonso. Maman Umba bonsoir. Maman Aimé bonsoir. Maman Isabelle Sala, mouin, ma famille bonsoir. Maman Dikizeiko, wow, boleke bele. Maman na ba no tangela nga life na nga nyonso na salaki. Débit to bandaki boy. Olobaki boy, naki ne sengo moko ya osakana ngote. Donc par là, qu'est-ce que je vais dire? C'est très important. Na biso nyonso ba na Grass Light, ata mo note muke, tala siko mokano kwei, so sombi eloko na Grass Light, na koloba na yo kende ko tala vidéo numéro 4. Comme ça vandi, o tali vidéo wana oyebike, na somaki sérum na ngai, talanga bien. Et ça, la vidéo, maman lobby numéro intel. Ok, qu'on a vu vidéo, tali comment utiliser talanga bien. Na sala nini pour na réussir, na talanga bien. Donc, à partir de l'élo, ba client nyonso. So sombe loko, to ça na ba vidéo numéro kingandi yango yo kene kotala pona koyeba comment utiliser.
na boite ba question ezanga ate pour tout na vidéo question te ozongaka maman na tali vidéo mais pour nga question nga ezabou non répondre très bien mais ce qui est important pour na tout éviter quoi comprendre trop koto ozo ba note koto sala boye OK cours ozongi boye na magasin na osenga bino ba maman nyoso grâce light bola ki samayele bendele tombwama tant osombi gam na yo okenena ma produit à grâce light maman le bonsoir numéro 1 explication à gamme big gamme donc big gamme naza na ngoli boso na nga awa donc lelo nazo expliquer kaka big gamme yozara na question ezali concernant big gamme ko poser yango na obando landa bino tant life aussi là ceux qui na okoka sur place na répondre yango ceux qui na okoka te na olando tant life aussi là donc to lobela rara big gamme nyonso 14 pièces to lobela ngo lelo et puis to comment utiliser et puis to lobela tous les 4 sérums 3 sérums to zanango to lobela na lotion de visage. Donc, et tout le blague, biloko nyon surtout eza big gamme na baleki ya big gamme. Bonsoir na bandeko nyon so bakoti, nzamba lola pambola bino, chaque fois na lobango, bonsoir maman Lolo, papa Lolo. Voilà. Ah, na comprendre bino bata Italie, ba sangisi Congo ba très dangereux bateau. Donc, chaque fois na ba life na rapona bateau bakoti sika, na grâce light na pesi bino mbote na komo na Yesu. D'abord, je me présente. Je suis Cornelia Luntadila, nafani en Allemagne. Naza formé na cosmétique, na tang cosmétique, na sala randu na mfumboate le bino mama Irene non. Naza na direction en cosmétique, na tangi yango pe na zuli yango papier. Société na nga komo nango Grace Light. Tant so omona ba komi Rehoboth na Facebook, Rehoboth eza boutique on a teke la raneti on a lati. Eza Grace Light ite eza Rehoboth. Na lati collier mwa munene, eza Grace Light ite eza Rehoboth. Donc, nazo travailler dans tous les deux boutiques. Na travailler dans la direction cosmétique Grace Light, côté habillement, mode, perruque, tout, wana ezali Rehoboth. Alors, tozo pesa notre Dieu merci pour na kimi wa pesi biso lelo, pour na mawana ye o ezali kolona biso, na tongo tolamuki maboko eningani miso emoni, totamboli. En tout cas, ceux pour la biso moro, tant que tout le monde a lelo. Mais ça na mawanzame pe na ngulune, yango permettre tout le monde na yango chaque fois na ba life nanga na lo baka matondo. Matondo pa mokeli na biso ko chara ba jamais, to vo chara ba cœur, to zo peta maboko pour la nzambe o ya pesio, kimia pe a permettre yo ko ta life follow lenge nga na zali boso na yo. Na lina lo bateke na leki yo na connaissance. Non. Connaissance o nga zo sale la ya cosmétique, et ça connaissance on a une télo. Yo peut qu'on les la connaissance, mais je ne suis pas devant vous pour nous montrer bino que place nyo so sale la pa yo somba biloko, to lo zo sale les a faux. Non. Na ko pesa bino ka on a une télo. Et au sunga bino et au sunga pe bande comme susu. Voilà. Na c'est ce qu'ils a mingi parce que na ko vanda atamula ite pour na mela na melsana mela mai. Dans la sa life na na mela mai mingi parce que naza habitué to na mai. Et on m'a dit teinture na ngeza ki toko mingi. Nazo pesa ba maman ba conseil ebele. Pour la teinture na ngeza la ki toko makasi eza na mibeko. Mibeko o ebele o ngapi liboso na zala ko yeba te on a ki ko trouver yango pe na etelo. Eza lengi mingi kumela mai ebele par rapport à jus, par rapport à bière. Mai ko aider yo pe ezo ko hydrater pona yo. Pour la biso na kati, nous avons besoin de 80% de hydratation. Libanda na biso doit a besoin de 20% de hydratation. Ça veut dire, je dois bien manger beaucoup de légumes, tomates, paprika. Na loba ki yango mikolo leki to na vidéo na ngo ezakuna. Comme la ma ebele, comme la ba jus o est important comme jus de carotte, comme jus ya comment je peux dire, il y a tomates. Et ça très important pour nous hydrater pour la biso. Même si les carottes ont melango ezo edo na peau, peso edo na misu na yo. Et ça très important. Na libanda na biso, bonsoir ya Flore. Na libanda na biso, tu utiliser ba savon ya kitoko, tu utiliser ba produit ya bien, tu utiliser ba hydratation. Tu nourrir corps na biso, ba lemo ko za nourrissant, ba lemo ko za
trop hydratant pour na peau na biso eza kitoko. C'est vrai peau ezali lokola etelo. Ezali classe. Ce que mutaza na peau mabe, so talié azalaka ta na vitamine moko te, ayebi vitamine E te, lebi na mama moko. Mama nga na yebi vitamine E te, na yebi vitamine C te, na yebi ba sérum te, na yebi kaka ko somba mafuta na nga ko petikisa. A part ko petikisa, na yebi lo musu te. Po na yo eza na vitamine T, oza na teinture moko ya kitoko te parce que oza na vitamine T. Bonjour maman Viviane, o hydrataka pote, o salaka bongo oke ko suka na place moko obeta mutu, obimi ba tâche, ozo comprendre te, naza su kitoko te, non. Nazo beta sete mingi na olobela lelo. Mwasi ya kitoko, aza mwasi ya pembe te. S'il vous plaît. Maman mora bamba yenga libanga mora komelinga pena ya obamba libanga. Qu'est-ce que vous croyez? Bozo kansaka mwasi ya kitoko aza mwasi ya pembe na bi, certes non. Mwasi ya kitoko aza mwasi aza propre. Ou azo soigner teinture na ye. Ozala mouine, ozala caramel, ozala teint ébène, ozala teint métissé, ozala teint blanc. Il faut soigner peau na yo. Oye ba loi ya ko bongisa peau na yo. Il y a des filles au baza ba métisse. Mais so tali au mona peau na ye ba mouma, ba mouindu, au mona ngo trop sale, mais aza métisse. Ça veut dire ayebi ko soigner peau na ye. Mais eza ba fille au baza ba teint ébène. Teint ébène eza caramel te na se ya caramel. Aza pena mwindu. Mwindu penza. Mais mwindu ne kitoko. Tango tali aza na bouton te, aza na tache te, pona ye eza neti. Ozo mona ngwa lengi. Neti ozora fufu semoul otuti se olialam, ochala mnoko. Parce que aza kitoko. Et lobo oto osala ba life na biso oto osunga, ce n'est pas que batu nyonso ba koma pembe. Non. Zala na teinture na yo, mais embellir yango, soigner yango. Bonjour, la marraine, comme le dit moi mingi. Bonsoir maman. Zala na teinture na yo ya bien, mais embellir yango. Soigner yango. Loin de là, ya rolobaki basi ya mundu ba ki torote, c'est faux. Basi ya mundu ya caramel, bazaki tuko, sozo soigner po na yo bien. Tango zo tali aza caramel obi, wow, elle est belle. Na biso bado tozi moi formation ya makambo yo. Soko moni mwasi ata aza ya pembe et comme le roi malade. Ata aza mwindu devanga. Donc regarde na teinture no directement na zo ba visage o ezo manquer nini. Place wapi pa itozali. Visage na o ezo manquer nini? Ezo manquer collagène. Ezo manquer vitamine. Oye ba mbala moko tango zo tala visage ya mutu. Tika ngana biso lo mogo lelo utilisation. Il y a des vrais produits, il y a des pona biso, et ça n'est pas sous kalate. Donc, nazo conseiller yo na bisombe la. Osomba moi mafuta mo bakanyango ba chango na sachet, osomba savon mo ba ligno ba makofi na sachet, osombe lo mo lelo yo ki bien. Lobi yo mtali kosomba matala nenge pasoli nganduta, mama tala nenge sali mwana webisa bino bonne nouvelle mo ko pa na biso na Grass Light. Inane yango tozo beta na Grass Light bana to publiaki. Nazo mona mutu moko te wa webisanga mama tala ngaine na komi tala banuta tala bona Grass Light azate Dieu m'attend au nom puissant de Jésus. Pourquoi azate? Parce que ba produit eza trop riche. Ba produit eza kitoko, eza ba produit ya calcul. Eza ba produit te o nazui na bandi ko linga, na bandi ko sala, lobi so mutu ebeti, na ina salela kyo eza modèle mususu. Na ye na pression modèle mususu et passer le banduta mabe na komo kamwa et ça le lote maman courage ndute sali bon non parce que contenu nango et peso nduta te contenu nango e ko ningisa yo elongité batu ba mano kamo na nzela or contenu nango e ko nourrir pour na yo e ko komisa trop jeune par rapport à nengoza lelo parce que ezana biloko ezana kati ezo régénérer pour na yo. Ezo ko éclaircir yo kitoko nenge mutu na mutu alingi. Mutu muso alinga raza la mwindu te, mutu muso alinga raza na teinture. Neti ngana linga raza la teinture. Teinture bon sanga très très bien. Wane zanga. Mutu muso alinga te ngana linga raza la mwindu, mais na soigner mwindu nanga, c'est bon. Mutu muso non mama ngana linga raza na katikati. Donc naza na éclairage mo amukie, mais na soigner yango, ça va.
Na grasse light osalara par rapport ya mutu ndenge alingi azala. Nanga ki na expliquer muke potokota na gamme na biso. D'ailleurs, annonce ma lamu ezali na opesa na grasse light sur 100% otoko telemisa. Toza au moins na 3 à 4% ya manque à réussite. Manque à réussite wana elakisite ke produit eza mabe. Mais nazo expliquer ba corps na biso comment il fonctionne. Eza na maman moko na opesa un exemple aza na Liège, na ebite so aza na life na biso, asombi gamme ya vergeture. Alors que maman gamme ya vergeture na osalela, na osala déjà 1 mois et demi, je vois rien. Na ok na 2 mois. Même si maman aura dit ba témoignage à bateau, ba salé vergeture, ba 2 mois, ba ju ba résultat. On a ko yebiso, sois patiente. Alors maman on a tindi audio. So on a besoin audio na, o yebisi ngaka na suka maman pesa nga audio. A expliquer biso comment avant na après. Abi na ko remarquer, tant on a lobi pourquoi quand ma vergeture eso fonctionner dé. Et ça les cas mikolomike na so comprendre na bi oh. Mais ma vergeture on a zaki na ndenge comme ça la boy. Na laksi mbala nga bi non. Gamme eso fonctionner. Abi mais nga na zo mona neti e fonctionner kité. Pourquoi? Na ba corps na biso eza na ba caprice nango. Na ko ba na ko utiliser vergeture gamme nango lelo na monité. Mais tant gamme ezo si la vergeture a bandi ko sala musala nango. Donc par là na zo loba na biso bato toujours utiliser grasse light ou ba gamme ya bato mususu patience est très important. Biso d'utiliser neni na bandi ko utiliser exemple talanga bien sérum oyo. Na bandi ko utiliser ngo lelo une semaine ya pamba na moni eloko te na bwaki. Na kina ngebu 2022 yango na isebino. Na kina sérum ngebu. Ate le kwa talanga bien simeki na bwaki yango na kina na ngebu. Ozo kwa combre pona yo. Normal va aider to banalement. Normalement na domaine à cosmétique. Pour na otika produit moko déposé yango. Il faut ça la 28 jours na produit wana. Et ça très important pour toi, tout pour vous. Il faut consommer produit wana pendant 28 jours. 28 jours sont moni et symbioté. Que non na lobi on a sens te ke omoni ba makwaze zo bima ba bouton na revanda ka mama lobaki ne ba bouton zo bima fona za 28 jours. Non, je parle de consommation normale. Côté à teinture. Que nazo mona teinture zo bima te au 12e jour, 10e jour, 28e jour de romona ke je suis fatigué na kotika na oza na raison. Mais avant 28e jour, oko laisser te po ezana ba caprice ezo réagir ta mususu ezo linga epousa moi muke ezo boma babilo mususu na nzoto pi ewa obimisa yo na teinture oyo olingi. Mais au moment na ba 2 semaines 14e jour obani mona net na grasse light à partir déjà 15e jour mutabani ko se retrouver ezana batu musu 8e jour une semaine abi mama nena moneli grasse light ba supporter ba gangi wana ça déjà na une semaine na ye. Donc ba corps na biso eza différent. Mutu mso osomba gamba sombi mibale. Bango mibale moko asalika 10 jours. Batu ba meno tourner l'église. Mama mi, nini okumo pakolo komi ngebu boy. Moko baba ndeki na yo muni yo mama na bengi oka pona biso. Muninga na ngoto sombe na ye batu ba bali otuna ye. Mais ngaba otuna ngate c'est tout à fait normal parce que boza pomote. Mutu mso aza na peau de crocodile. Pomogo etelaka na pasi. Faut nier minina yeba gommage. On nier minina yeba sérum. Bo soki yeba l'huile. Pour abanda ko monana. Alors, azam mutu moko oyo, ba gommage, ba l'huile, hydratation, pour ameka ko bimisa teinture ne pas mort ekweya. Ezandenge morote nanga, ezandenge morote na mama Ligi, ezandenge morote na mama Noëlla, donc ba pona biso eza différente. On les a dit comment na ko expliquer pona bako yima mususu tozozala nango na 4% wana o bazali kolo ya grasse light o ta mususu bazo réussir te. Ne mena maleme tozo bundana na bino to tika pete et bino maman moko etange docteur nanga ko abandonner ngate malgré nazo meka ezo simba te amoko koto na munde musu koto na munde c'est normal ezo dépend na ba po ya mutu. Alors na isko ko présenter bino big gamme na biso il y a 14 pièces. Ok. Donc, on a gel douche. Gel douche, est très bien préparé.
Donc, bah, gel douche na biso nyonso tout eza préparé. Donc, si on a bien préparé, bah, lambi yango déjà. Donc, yo okamataka gel douche oyo opposé yango na corps na yo avant 15 minutes au kende ko sokola. Oniki yango avant simba yo bien, ozu mai otie na maboko na yo, ozu gel douche otie mai pe ya belete po mouye wana kota yo na nzoto. Parce que vidéo e kozala poser yango bandolanda. Moto azana peau de crocodile, okokamata gel douche oyo, omoni posono eza makasi. Otie yango pe ne longi kingo nzoto mobimba. Mais bato bazana poso lokola nga, ba poso eza ya kolemba. Yo moko yebi poso na yo, otia yango ne longi te tango bandi ko sa ko préparation 15 minutes. Reste ya 5 minutes oko poser yango na visage. Neti nga la salaka 15 minutes avant na se doucher, na zui yango na petit ici na kangi déjà serviette na tolo. Na pakoli yango na nzoto mobimba, na bandi ko sala nettoyage na nga na ba toilette ko yemba mwa banzembo. So letkeli nga 3 minutes na zui na tie yango ne longi na kingo na nga. 15 minutes tango ekoka na koti na douche na banda liboso ko frotter te. Na zui mai na douche na bisopeli pu nzoto mobimba. Eko kita nyonso mbala moko te. Ba mame bele ba bengili gel douche mama. Tango na bandi ko nika ba salito na mona nzoto kansa na sokola te. Eza à cause ya ba produit oyo eza na kati oto lambeli yango. Alors ozui nyuka na oto benga na lingala ko oyo bandi ko frotter corps na yo. Eza très bien et ozoki sa ote. Ba gant oto salela ya ba coton na cosmétique eza moi muki interdit. Pourquoi? Et quand ba bactéries o sali yango lelo o tiki yango na mai na ba msuku ba kausa yango te. Lobi lisu ozwi yango saleli non. Mais oyo tango saleli yango moni ba madusu nango mai nango ezo tanga. E koma lobi tango saleli yango mekango ka o mona yango eza ekauka. Donc eza vraiment conseillé. Alors on nikeli nzoto no tango zo nikela nzoto no surtout na première gamme na yo oko remarquer que ba mvilu to benga on a ki comme mvilu. On remarque que ba couche la salité ezo kita vraiment na baignoire. Donc ça veut dire na bandi liboso na gel douche pena et saleli nango auto koniki lango et comme lokola des choses na déposer yango. Na yena ba lait de corps na biso. Ba lait de corps na biso toza na 3 laits de corps na kati ya gamme na biso. Comment utiliser ba lait de corps na biso? Alors tant on a sokoli na gel douche bongo et sili na bimi na nga libanda. Tant on a bimi libanda na owela kozwa serviette te na essuyer nzoto nyonso. Non. Yango moni batu mususu azo somba baga ma chère, azo utiliser mais tellement yebi ko utiliser yango te. Ba prendre yo peut-être comment utiliser ça ozo zwa résultat bien te parce que oyebi ko utiliser gamme wana te. Tant obimi mai na yo ebandi ko tanga na se poser serviette. Nga la poser la serviette na si. Mai na nga na tiki moins 2-3 minutes etangi nga na se na jusqu'au serviette na nga ona ko pangosela na tie yango kaka mbala moko na kitisi nzoto na nga ezana no malili eza sika. Ba por na nga eza kofungwama. Donc ça veut dire mai ezo tanga nga na zui lait de corps na ngai na fini yango na loboko na ngai na pakoli yango awa partir ya awa kino na nzoto na nga nyonso na ba fesse na nga na ba entre jambe na nga na pakoli mafuta na nga moko. Mibale na ngai oyo na bombi yango na armoire. Toza na mafuta ya tongo tepe ya pokwa te. Opakola yango kaka ndengo lingi. Ozi mafuta no opakoli tina base ya mapeka na ozana no mouye. Elongi na yo pe eza mouye. Osilisi ko pakola mafuta no nzoto ne oye na visage. Toza na deux visages. Ba visage na biso yango oko banana oyo oko banana oyo. Oyo nazo lobela le soir. Na lobela na tongo te na oya na tongo. Grace light ba parola yango na visage kaka le soir. Na tongo toza na hydratation pour hydrater très bien ton corps pour permettre que pénétration et kota bien mafuta na o sombi o saleli boye o saleli o économiser
ekota bien na kati ya nzoto na yo. Alors, eza na batu mususu na pokwa pour utiliser oyo azalaka na ba vitamine. Ce que na lobito bandaka na oyo bata vitamine ba retourner na question mama, bon c'est quoi vitamine nanga? Non. Tango bimi ndengo na bonsoir ma Pauline, ma maman chérie. Tango bimi ndengo na gel douche opakoni mafuta no nzoto, esili mafuta no nzoto na zongi, soki ezake osangisaka yango na engalisa. Engalisa ezali, to sana milangi oyo ezali engalisa 2022, eza mulangi musu ya rose ya ba maman ya kitoko. Engalisa wana pe eza na milangi nango. So milangi wana esili to utiliser milangi oyo. Ozwi engalisa na yo opompe yango na loboko. Mafuta na nzoto tango ozopakola ko pomper deux tours opakoli yango na nzoto pona ko bongisa poso ya nzoto no très très bien ezala na gikongo to benga ngo nkubuka ezala nkubuka te mais ezala na éclat moko ya très bien puis ezala poso na ezala lisse voilà to na nzoto. Alors na visage na yo ekozala sec te, visage na yo fo ezala malili, ça veut dire eza moto te maya moto belé na visage non. Faut sur l'eau tiède na visage na ça très important. Même pour la batu o baso sala cour moko epananga ba sur la mai ya pompité ba sur la ga mai na biso oyo. Vitel ba te belé lelo baza na cour moko pananga ba sur la vitel ne longi, même pas vitel mais modèle musu so mai oyo lingi parce que teinture na ezala bien sur na ba tache, ozana ba cachet ezala ka ou ozana ba bouton. Même pour la bateau, bazana maya au somba, auto somba, basala le longi. Et longi na yo faisait la mouiller. Kopangosa nanu maïté. Alors, tant maï na yo ekiti très bien. Ozui, serviette na yo, au salelinga sala la serviette ne longité. Na sala ba lingette humide. Na zui lingette nanga, na beti yango le longi muke. Na kitisi lingette nanga, na zui siko vitamine E nanga. Ezaka na ba goutte. Toteka yango pepa na biso. Na zui pipette nango, na zui goutte moko na tie na front, goutte moko na tie awa, goutte moko na tie awa. Après, na sangisi yango, na zeli au moins 3 à 4 minutes. Et pénétrer nga bien, après na ye na mafuta na ngai. Alors, ceux qui na na sérum, lokola, batalanga bien. On a ba no sangisi la visage. Biso ba sérum na biso nyonso, presque, eza di tête aux pieds. Na linga serum teka ate wana eza nzoto na mona eza dépense trop pour na ba mama ya ba nzoto pe ezali mais serum lokola talanga bien serum lokola engalisa eza di tête aux pieds. Alors nazui mafuta na nga na ko kamata yango te lokola to bana ko pakola Carolite non il faut na zwa yango belé na bani ko nika nzoto non ba meme belé bo sali expérience on a obetela bino maboko ba mama o basali na big gam 3 mois 3 mois na big gam, bamsou basali 2 mois 20 jours, 2 mois 15 jours, c'est normal, ça dépend de n'engo za ozoamo. Donc ozora musapi na yo otie muke, otie na loboko na yo, ozui serum na yo, otangisi matanga nango pona batu o ba ozana serum. Soki batu ba na serum te bazana serum nango ezana kati, serum aha, acide de fruits. Ozui ba goutte ya serum na yo otangisi na maboko na yo, opakoli yango suka awa na menton. Parce que ya nzoto ekoya kobandela yo place oyo. Alors opakoli yango siko na mai mouye wana ezo permettre que ba port na yo ezala ya fungwama. Mais tant nzoto na yo eza ya kokauka, produit na yo ekota bien te pénétrer yo te. Place ni tozo belika mouye. Bonjour maman Cathy. Place tozo belika corps na yo, poso na yo, il faut ezala hydraté, ezala humide. Pour ozoa résultat moko ya très bien. Soko silisi visage na yo, omoni visage yo, na sala na 1 mois. Na kena oyo, o eleki o na munene. Donc to sala ngo nyoso mibale boye na kati ya gamme ya big gam. Donc na bandeli ko ba bravo pour na ba mamo ba sala 3 mois na big gam. Na gamme na biso ya grass light, okoko petika te, oza ndenge moko na mutu azo petika. Ozui ebele na mutu azui musapi moko boza ndenge moko parce que matière o eza na kati ozwa ebele ozwa muke ezo réagir ndenge moko. Donc meilleur conseil na opeso kozwa na yo ebele te parce que ozongela nga mbango mama na remarqué que visage ezo kene noki non yo mtozo kene noki potela selon yo non. Or ata ozui muke
teinture obima kaka. Ata ozui ebele, teinture obima. Alors, meilleur conseil, pour utiliser Grass Light ebele te. Parce que, ekobimisa yo kaka teinture. Les soirs seulement, ma fouta na biso mibale ya pourquoi. To yokani na point wana. Alors, to ye na savon. To zala na ba savon ebele, ya midel na mibel. Tout on a poni savon ya papaye. Bomuni modèle nango eza papaye penza. Savon oyo eza na fulu ebele eko umela na yo makasi. Alors, ponanga savon nanga ya papaye oyo na sala nini? Na zui couteau. Na kati yango 4 parties. Pourquoi 4 parties? Parce que savon na yo ko se vaporiser te. Ba mama ebele oke na cuisine okute tala ba savon ezo yenga yenga. Yango peka razo salela. Non. Na au conseiller il faut ça na bol ba te karango ba bol ba savon. Soki te oza na sachet na yo moko ya bien tango kati yango 4 parties, les 3/4 ozo bomba yango na sachet parce que contenu nango za conservé très très bien. O ezo yenga yenga wana ngana salara na zora sachet moko. Ah biso to benga yango fish folie. Na français fish folie za nini? Na habité bato ba bien en français ba ko koma. Voilà, ezara ba sachet moko aboye. To tchara ngo mingi mo ngo kangela ngo viande, o kangela ngo sani mais na français na bien on tenait bien en allemand. Bonjour maman nanou na français na bien on te. Ba sachet moko ezara léger. Parti wana ngana linga ngo na sachet wana. So na ina sokola ilongi na fongoli yango na zui yango na sokoli lelongo na nga soki na silisi na zui yango na zongisi yango lisusu na sachet wana. Donc conseil ezali savon na yo ezala tour ya paipai oyo ezala tour musuto ozana savon divisé yango par 4. Eza très bien pour l'intérêt na yo. Nga savon na nga oyo na divisé par 4 na salaka na plus de 1 mois. Parce que kiteni na nga moko wana nazo pakola ngone longi tina kingo nazo kena ngona ba maboko nyonso tout eza technique na nga na salelaka pona za na teinture bien wana nazo beta siffler tina ba place o nyonso na kwaki savon na ngai wana naza na gel douche na nzoto tant la uchama nyonso tout ekemba la moko. Donc eloko mona ngina ba na monde ya teinture na routine na yo ozo ba conseil na nga oui mais zana biloko mususu o créer pe yo moko o créer ngo pe yo moko tak o mona ngo simbi babilo muso lingo créer o tuni ngape eza ba mama musu mama na otia gel douche na nzoto na petit yango mais na lingi siko so gel douche longwe na landi si sous savon na zeli muke ouais et dépendre na yo mto créer ngo o créer ngo pe e simbi mama savon na nga oyo na lingi na râper yango na nika yango siko atana nika ngo comme le roi poto comme ça na parola ngo na zelara c'est bien mais na oyebi so boy bonsoir ya mokonzi soki o râper savon na yo lingi o râper ngo benganga na oyebi sa yo ozi bola muke ozi miliki otomelaka le entier otie ba luto ya miliki le entier ozi nzungu ya munene otie mai ezotoka ozi bol wana otie yango na kati ya nzungu comme le roi ezo nanger bol wana na miliki. Alors ozu savon o râper yango o kotisi yango na kati ya miliki wana ozu miel lutu mo ya miel la soupe o boaki na savon o bandi ko beta yango siko vapeur wana e bandi ko sala savon na yo poto kitoko makasi visage corps teinture bien. Donc ezala babilo mususu otoro lobe na life te o tuni conseil na ko expliquer qu'est-ce que tu peux faire pour la teinture ya bien lisusu wana na lobela ki savon na kati ya gamme na biso batu nyoso babando so ba gamme bato ba kotisika na lobela mingi to komi na système kene otala big gamme ba komi numéro 1 yango na e ko expliquer comment utiliser gamme na biso ya Grass Light soki naza musale belé o liena betso mabaku kene na yo mbangu na YouTube otalika a place pa komi comment utiliser big gamme Grass Light numéro 1 yo mo yebiki maman lobaki savon na 4 parties pamba neti ba mamu so azobenga ngate mais yo zo ki gamme neni mama tika na kenengi na YouTube ngamo na vandi na komi na moni na bengo susu d'ailleurs si na bandaki bravo mais oh to sali yango vraiment tozo ko officialiser yango lelo merci beaucoup papa Dekin que soko sombi gamme kende na big gamme numéro 1 vidéo big gamme numéro 1 oliko tungisa nga mingi oyo comprendre te wana nde na oyebiso
wana ezaki savon. Toza na ba midèle ya ba savon ebele. Donc savon moko wana ka te ebele. Mais qu'importe. Savon nyonso oyo kozwa uti na kati ya gamme ya Grass Light, divise ça par 4. Et vous permettre yo épargner et vous permettre savon na yo et se vaporiser. Contenu nango ezala kaka toujours meilleur. Voilà. Alors, toye na gommage. Tozala na 2 gommages. Toza na gommage ya acide de fruits. Eza mbuma. Bo skize na me mai. Toza na gommage ya café. Gommage ya café eza kitoko mingi parce que eza anti-tache. Et le molaka ba tache ezo ko hydrater peau na yo très très bien. Place bouton ezali, place tache eza gommage ya café et ça la musala ya bien. Gommage ya café on utilise encore na visage pe na kingo na yo. Or gommage ya acide de fruits eza ba mbuma oko gomele yango corps na yo. Eza mutu muso aza na teinture kitoko mais so tali nzoto na ye awa ozomona ngo eza mwindu. Ba bras na ye, ba awa na ye omona ngo noir. Tout le monde a battu bongo. So ala ti bras cassé o monde ana teinture hein. Mais so tali ba no ke no tali sima na ye o monde bikodi. Maman Viviane. Bikodi. O monde bikodi na ye eza noir. Eza bina propreté. Donc, na conseiller que ozu gommage na yo oyo ya acide de fruits. Obani ko gommer, obani ko nika. Donc, 1 mois vous allez belé. Ozongela nga po ebisanga ke maman, place wana nyonso ezonzuluka. Parce que contenu eza na gommage. Et onzulukisa ba place na yo. Oza na ba genou ya migugu. Ba genou no eza makasi, eza ba poso ngando. Kamata gommage o bana ko bidika. Ozo bidika place wana ozo nika 15 minutes ou 5 minutes na lobi ya onika 15 minutes au tikele yango et ça li au total ya 20 minutes. Pour corps na yo nyonso e bana ko koma na couleur moko. Pourquoi tu utilises un gommage? Gommage tu utilises un mot pour na kokwesa po mort. Pour son abiso ya likolo et ça la boye parce popo gamme na yo to produit na yo et kota bien et pas na yo. Alors, maman mora lobi maman, ça veut dire que tu as la salité non. Tu as la salité te. Mais pour son abiso et sengaka, il faut que gomme yango, soko gomme yango, et ça le kola ozo tia clé na porte. L'air clé wana ezo fongo la porte, yo zo kota. Oye ko kota, ezali produit ya malamu oyo ko utiliser. Na terre à terre, sou na ngina expliquer on a olobake. Mutu moko te azana posa azala na zemi akoki ko bimaka na mobali na ba jean, ça va pas marcher. Donc il faut enlever ba jean wana pour permettre yo ke ba pénétrer yo pe ozwa zemi obota mwana. Histoire à gommage eza bongo. So ozo gomme corps na yo très bien, qu'importe produit au pakola et ko pénétrer corps na yo parce que porc na yo ba poso ya makasi nyonso okwesi yango. Alors, produit nous écoute. Biso na monde, oya, biso to benga na lingala ya choko, to ya ko sa teinture, et loko liboso to wela na tela. Or, c'est faux. Et loko liboso to ko wela ka, to bongi sa teinture. Na ko sa teinture na ba vitamine, na gommage, na, comment to benga gommage, na, comment, il a gommage, te l'autre, wa benga, masque. Mais au moins la biso basi africaine na otuno o tsa masque ma masque ngwa nini on et il s'en va tant ebela na tanana tela na kene suma masque, c'est faux. Masque est très très important. Na ba vidéo na on a pesi différence à masque et gommage ezaka na YouTube. Masque ezo nourrir po na yo, ezo boma yo ba tache nyonso, ezo longola yo ba l'huile bato bazala otali yo quand ça linga kalinga ngombe to linga tumba poisson. Azana ba l'huile est belée et bimake l'air nyonso. Alors, à travers ba masque, ils ont permettre que peau na yo est comme souple, hydraté yango est comme kitoko. Ba masque tout ça na midèle est belé. Na pesi ya curcuma. Na pesi curcuma na yogurt. Nyonso do na YouTube. OK ka na YouTube na biso au mona to bongisa meya TV. Meilleur masque o ngana linga osalela mingi ezali flocon d'avoine. Na miel. Na zui flocon d'avoine na kwakere na biso salelaka na tongo ozui miliki oche moi miliki muke
ozwi 2 cuillères na yo ya quaker, otie na kati, tourner yango, otikeli yango evanda 5 à 10 minutes. Remarque yango ekomi zei, zenzo, zei. Tanga ekomi zei wana, opetikisi yango na elongi na yo nyonso tina kingo. Obani ko pangosa ba kiti na yo, obani ko sala makamno mususu, ezo sala musala nango. Ezo ko hydrater po, ezo peso éclat, ezo nourrir po na yo. Lelo toza lisusu na monde ya bipakole la te. Na tanga mafuta na pakola te, mbala mora yebite ki fona tia gommage, fona za na masque, fona za na vitamine, non. Eza subongote. To komo pakola mafuta o eza na ba contenu moko eza bien pe, na yebi ki na za na gommage, na ko za na masque na nga, na ko hydrater po, c'est très important. Pona yo moko me pona mutute. Non pona nga, mais pona yo, pe pona honorer pona yo, ezala en bonne santé. Sale la ba masque fait maison. Au sombi masque, au sale masque na fait maison. Alors avant de continuer to partager. Biso to zala tozo ke lengi, nazo noter, nazo yeba comment utiliser Grass Light, mais na partage to lingi ko partager te. Non. Mais surtout que na barando, lengi arando faut na partager. Na yeba ba fingele ki mama wana na ko partager. Alors, opération CTM Grass Light. On y va. Tant on a la maille, to ba na mama Pauline. Mutunyo sazo partager, et ça très important. Oh elle a dit maman Pauline, toke na maman Viviane, toke na wala dit maman Viviane. Tozo ke ne biso nyoso, to tombe la Grass Light. Ba abakouk, boza toujours na porte pour na tombe la Grass Light. To tombe la Grass Light, na ba ko somba Grass Light pour exemple ba produit mora bien et puis ko partager amour. Wana tozalaki na gommage na biso. Gommage au salela yango, ça dépend ya poso na yo. Nga, par exemple, nga, na salela gommage par mois 2 fois. Par mois 2 fois. Pourquoi poso na nga eza makasité? Na na poso moko, na na facilité. Na na peau de crocodile te, na za mwindu te. Alors poso na nga egozo a gommage mensualité. Chaque fois te. So ozo salela gommage too much. C'est très dangereux pour la peau. Alors, on sait la gommage 2 fois par semaine, ça dépend de la peau. Ce qui peau c'est l'huile. Mingi. On sait la gommage 2 fois, on sait la gommage 1 fois par semaine. Si on a la peau dure, bato baza mouine le bina wembo mama nga peau na pene kekitila penza. Donc, on a pas colondé, on a pas colondé. On sait la gommage 2 fois par semaine, seulement la nuit. Na tongote. Na pourquoi? On se colle longi na yo, ils a la propre. On a gommage na yo ya café, on bandi ko ni kane longi, on ni kitina kingo, on sali opération na pendant 5 minutes. Après, on a encore 15 minutes, et on sali le cola 20 minutes. Na 20 minutes, on a ok, on se colle yango na eau tiède. Mayo, ezo bimami lingate, pour ma li, les amis, c'est faux. Na eau tiède, au sokoli longi na yo, oye na ba vitamine na yo. Après gommage, nazo beka c'était très bien bolandanga. Jour oyo ko gomé, parfois, par exemple, na semaine, toi na 7 jours. Jour oyo ko gomé, polandisa, crème de visage te. Après gommage, non. Après gommage, aucune na hydratation. Par exemple, na gomé lelo. Na silis ko gomé na nga. Après na sokole lo na propre na ocha hydratation. Na ocha lait ya visage ya peau kwate. Très important. Na ocha ka hydratation ya pamba na lali. Na ocha lait de visage te. Lait de visage na nga ero koma lobby. Mais ça le même jour ya gommage te. Toyokani bien à point na. Bato o bazo utiliser après gommage, azu lait de visage na ye atie non. Tokene bongote, tokene na après gommage, jour à gommage, et ça jour où on a hydratation le soir. D'accord? Je pense que tu es alors, toye na ba question à nous allez poser maman est-ce que gommage na ko na wapi, na ko na entre jambes, maman gommage nion surtout na répondre après. Toye na tongo. Na lobeli na bana il boso na soir, programme na biso soir. Na tongo na biso toza na 2 bouteilles eau na gamme na biso. 2 bouteilles oyo ezali hydratation na nourrissant et sangana na kati. Pona yo, so ozo ko hydrater yango te nde nazoloba, ozo résultat ya bien te.
Alors, si vous hydraté pour wana, il faut la promoko et ça bien nourri. Donc, ça veut dire hydratation na biso et ça hydratation nourrissante. Et que nourrir matama na yo, et que nourrir portion na yo, kingo na yo qui toko mingi pendant la journée. Et ça na batebele a mama tenga zo ke ne Congo surtout biso bato ke na Kinshasa, bana kini. Na ke ne Congo, so na bani na hydratation et puis ça nga retard à hôtel là. Non. Na habite so maman ngaza na Lille na Liège na Belgique abi maman. Baleki nanga, deka to na baleki. Ba katchenga hydratation. Na kitisi gam nanga ba mona tentire nanga na bina na emba na denda ba tala ni ba ngombale ba bendinga ba hydratation. Na yebite. Ah hydratation nanga, ah hydratation. Abi mama baleki nanga ba komi na tentire mo no tuno. Mais bino boy mango yaya, sombele biso hydratation wana. Hydratation ni. Oh ouais eki na gam no biso mto yiba ki wango. Tala ndeto komi. Donc par là et l'or na biso mobimba ya gramme grass light ou telemi liboso no exemple 14 pièces. Tout est en contenu meilleur. Hydratation azoya na pau na ye. Sérum azoya na force na ye. Lait de corps, visage azoya na force na bango. Gommage azoya nango. Savon aye na partie ne. Ceux qui sont à 70%, yebara ke moko asa pour tout ça la force, il y a 70% wana. Okozanga ote, okozanga ote. Donc gamme na yo complet, ba calculer yango, très bien calculé. O eko pesa yo vitamine, eko nourrir yo, eko hydrater yo, makamona nyon se za calculer na machine na cosmétique. Donc au sein la teke na sombi gamme na kabi ba hydratation pour nga fona tela, erreur à ma casse. Hydrate ta peau pendant la journée. Je vais vous dire quelque chose, là ba secret on na salé là. On na salé là. Donc s'il vous plaît, rose langa l'huile wana papaye. Ça moulaïbe. Donc, je peux faire une semaine na salé de grâce là été. Mais na keka na hydratation na ba l'huile. Pourquoi? Parce que corps na yo, il faut la léger poso. Il faut la léger pour eyamba gamme na yo to eyamba mafuta no kitoko. So sali constant moko ba mamé belé bazo benga mama. Premier tour na salé la ki produit fi wana kitoko. Mais deuxième tour, na troisième tour, et comme singa mabe, na sali 3 mois, na sali la gamme wana, mais dans la sombi 4e, et ceci mbangate, gamme wana yo kinzoto na yo. Ça la système mususu. Telemisa gamme wana. Ata yangate, obe nango ope sangara, zobi mama na tala goga na live, conseil mo ope sata na sali net, telemisa gamme wana, kende na hydratation. Ba hydratation oya pa na ngate ezali comme nini o ba benga onini comme uriage eza péramide so na bosande l'eau terrain uriage eza na ba pharmacie nyonso eza meilleure hydratation so sombi yango hydraté ngala zo wana na ekozwa l'huile na o eza partout ya paipa ezali ya carotte ezali ya raisin eza partout ezalaka o anga ce qu'on a ça les a papaye ya moulaïbo na somba yango pona corps nanga na sombi yango na nzoto nanga na sanction na hydratation nanga so na bi une semaine na osalela yango na oyinda te na zoko hydrater pona nga bien tant na o déposer yango na zongi na gamme nanga wow super donc ozo sentir gamme no ezo pénétrer ezo koto très bien parce que pona yo eza hydraté hydratation ezali secret ya choko. Et sa grand-mère ya choko, hydratation. Mouta consulté. Loba ke mouta sala cosmétique ya ndako. Asala ba mafuta ne pona koteko. Tuni hydratation ya bilongo lango na makampa mpamba nga tout ça pona kotela. Mais mouto asala cosmétique ya classe ya formation. Aroye biso biloko nyoso lingo sala. Savon. Gommage. Hydratation. Masque. Bato ba vandi si teinture. Ba l'huile na yo ba vandi si teinture. Biloko nyonso zo mona ba mafuta ba nini ba gel douche e ya osala ko bakisa maliko na bango. Soki pona yo eza hydraté te. O mela mai mingi te. Kolo bière yo. So simi bisuni ba tumba mabe. O ba kalinga mabe. Na lamba ngona sauce. Semaine mobima 2 semaines o kanyango. Ozana obtenir teinture à bien te. Vrai ennemi à teinture. Eza biloko binemi ya teinture ezali. Ba bière, ba whisky, eza parmi binemi ya teinture.
n'a rien qu'à interdire à monter. Tu peux prendre ça, tu peux boire, tu peux manger, mais ça la calcul. Ce qu'on lui a teinture bien. Tu peux manger tomates, et c'est très important. Bah fruits au manger, et ça le la tomate, et ça les poivrons, et ça le la comment je peux dire poisson saumon. Tu as vu saumon? Si on a bien saumon ou saumon, je ne sais pas en français. Et ça rouge. Hein? Saumon, maman Viviane, elle a bien. Saumon, voilà. Et ça rouge. Et ça cher, bah on a un magasin, on a un Lidl, un magasin, poisson on a. Et ça rouge. Et ça bien, au collier par mois même 2 fois. Et ça très bien pour la teinture na yo. Ce qui va été ok quand on a un poisson rouge. Le quoi là ma bundu ya ba rouge. Et ça peut très bien pour la teinture na biso. Na on peut ça mo si mana si ça pour expliquer pour la hydratation. Hydratation na biso na kati ya gamme et ça pour na tongo ko salela yango pamba te. Aux hydratation na yo au tché na loboko tant ou aussi ce sur les longi et ça mouillé au tché hydratation na loboko aux sérum au aha aux yango au fongoli yango so fongoli yango et sala boy yango au fongoli yango au tché yango 5 gouttes au sangisi yango na hydratation na yo au pakoli au ressentir pour son na yo kitoko neti pio moko boy. Très bien. Ils ont hydraté pour nous pendant la journée. Donc, hydratation, oyoboye, et zali biloko biso sale la kana tongo. Donc, na parcours ya gamme na yo, si et pas exercice la gamme, ozana hydratation. Je pense na kati ya gamme, sur 14 pièces na bosani et lo moti. Donc, nyoso wana la kisi et sali gamme, sali big gamme, il y a 14 pièces. On a bandeli obana na hydratation na tongo, savon na hydratation, na pourquoi? Jour à gommage, au tiers gommage na yo, na pré-gommage, ok, na hydratation. Ceux qui jouent à gommage te, ok, tant on se relève l'eau très bien, au silici, ceux qui ont la vitamine, au poser ma vitamine na yo, ceux qui ont la vitamine T, ok, na lait de visage na yo, ceux qui ont la sérum, ceux qui ont la engalisa, au sangisango, na quantité. Ko kamata to funguli ozo engalisa pompe, au bani ko lamba, ko lamba madesu, non. Musala nango ko zwa na loboko, oza engalisa au pompe au pakoli. So oza na engalisa te, oza na kulutu na bango, talanga bien, ozui ma le na yo otie na loboko, ozui talanga bien otie, ndambo, bimaka ndambo, oningisi, bimisi su ndambo, au pakoli yango elongiti na kingo. Tikanga na yebisa yo, très bonne nouvelle, na ba gamme na biso, oko ratete. Bato ba yebi habitude na to caractère na odo mais la bonne grâce light ba yebi ke je ne passe pas devant pour mentir non. Bato nyo so ba utiliser grâce light ba yebi puissance ya grâce light. Na grâce light ozana te pour la baby sayo. Tozana pour na ochayo moto. Obonga. Po e bebaki o retrouver yango. Et puis soko retrouver yango ozala te lokola muto azo kima mbango. Okoleka na mpambo nzila. Nzela ya mona kikongo to benga mpambo nzila. Oke à côté na ngambu ya nzela. Non. Okende molo na gamu na yo. Meilleur conseil na zo pesa ko kima mbangu na gamu te. Okima mbangu te résultat eza moko. Okobe klara di solo de mama. Nazako parola tongo pokwa. Yango mo na teli boy na gaslight na web so faux. O teli pour contenir eza bien. Mais à tout par là qu'il y a pourquoi na tongo check hydratation au tela paka. Donc c'est important suivre des conseils. Que conseil ba pesa ki biso na ezabo il faut na banda na savon, il faut na banda na tapo et ko ezalo wa mama ba benga mama na sepeli na yo 5 personnes l'église na ba changer na auto na ba yo bino ninyo. Oh grâce light bi grâce light enemy. Oh bi grâce light te toki to gelaxo. Abi me mamelo na olingina na ngate mi beko. Abi mi beko na bango mona pakuli apemi mukie abi ngani na bongo te na sina mesana na baya karo na zui na peti kisi na bimi ezate ya pokwa ezate ya tongo abi mama salela ngamo moko ka yangwana na salon na bine mama eloko liboso na webiso na désolé pour na sala mafuta te batu nyoso ba koti grâce light sika na sala mafuta te na signa contrat wana te au sala mafuta na école mais na signa contrat ya kotanga cosmétique P, ya kozwa mafuta na école o ba prépara par rapport ya tena yo, par rapport à photo na yo. Na ebike na magasin na 30 grammes ya thé métis.
Alors, Janine n'est dans mon aïe, et Tite n'a sali à mon métis. Amène-moi 2 gammes à métis. Je n'ai pas travaillé dans moi. Amène-moi teint blanc. Mais je ne vais pas travailler avec mes émotions. Lelo oyo, émotion mo salinga ba bengi na Congo. Ma baby soa ouais. Na peti kisi mafuta na tiango loko na chakite. Lobby ma baby soa. Non. Na linga sauver honneur et grâce light. Ya on a pona ki option wana. Ba gam na ngaza vanda. Non, il faut zelena si ça osala ba mafuta bon na obengo. Non. Si na linga composer, na composer mafuta nanga, na composer à mwana. Na tel mobile on a composé les et ça exercice de ça qui na classe ma pratique avant aussi sa classe il faut composer comme nga na composer comment je peux dire allumer la lumière pelisa mwinda o ba minele to école so ba oseka allumer la lumière pelisa mwinda na composer ya mwa mutu na nga to ça na gamme mo awa le to lobela ngote po to lobela ka gamme elongi na nzoto to ngote lobela ka big gamme na composant pelisa mwinda ngamoko bachilanga signature na école na composant par rapport à sentiment ya tristesse que jeune fille moi benga mama ngaya ngamwana osunga ngai na tunyo sana ajini on a 32 ans à 12 ans mbula mwana nga mukolo ali boso ça déjà promotion moko problème ni mama na balaki kalate siko tang na utobota nzoto baby nga na katikati ya makolo ba mwindu ba fesse libumu siko mobali nga komo tromper nga na fille mobo ya pembe mama otali fille no okakola eti tentira nyama siko na monika grâce light na YouTube mama nga mwana na yo yaya na oka pasi mo na mutema na ebi c'est okay okope sanga 4 à 5 jours mama te lobby kaka nga na bine na teka bilo ozo senga ngate mais pesanga temps je vais faire quelque chose pour toi na vanda to la docteur Valérie mon assistant na vandi obi fiona leli sanga die matin naza na mwana bana biso bazo bala mobali siko abana ko kanse mibala ba africain abana ko chola enne mona mutemi sui na bandi composer gamme mwana na papier na bandi composer ko sala boy na bengi madame na si j'ai un problème abi na nini na bandi expliquer abi yo na sina ebi so ta place eza na commerce tu dois rentrer à l'église abi sa nga bongo na bandi oseka nga abi pourquoi abi on a compassion ya ba commerçant abi un commerçant azana compassion za na ngote abi muzana mutema moko boye donc olingo sala ga gang mutwana lelisio ponzo tonezo beba abi me asomba grâce là tu les avons na abi non na lingina composer le mot ça meilleur et aider pe bana ko aider ba les autres bien aimé na zone beke la maboko so linga grâce là tu peux ça ma fleur so linga grâce là tu peux ça ma cœur na yo pe ça ma cœur batu nyonso oyo ba utiliser gamme wana allumer la lumière na français pelisa mwinda ezimba bango ba maman ba telisa mwinda bo ala gentil bo tcha ba cœur bo komage mama ngape na mwinde pela mi pende entre jambes chic toza na l'huile ba fesse toza na l'huile mi pende na libumu toza na pomade mo opakola na katikati ya makolo na entre jambes toza na savon mo ya munene oyo banonika na banzoto na yo openisi yango osopi mai ya po opakola biloko wana nyonso teinture nyama neto benga na lingala teinture kitoko na corps na yo mama mo abi mama naza na sonité lelo ya kotika la ni liboso ya papa na sonité parce que liboso zagi so na olata aye na mizipi na kimi na kote mususu poto za ba gêne abi melelo oyo na oto sokola nga wana tengene te abi mama likolo ya grass light likolo ya pelisa mwinda donc eza gamme oyo na sala nga moko na composer ba tilinga signature ba tester yango na monde cosmétique ba ndeko ba obenga s'il vous plaît na oyamba téléphone te soza na life o monanga eza life ya oyamba téléphone te alors ba tester yango ba produit o eza na kati eko bebisa mutu te eko peso vergeture te eko salo makwanza te eko salo mbudi te eko salo eloko te eko salo mvilu te ba tilinga signature linzaka na teka gamme ngo 120 €. Eza meilleure gamme. Oh, simba na nzuzi. Koto fes no moko eza ntimba. Koto fes no moko eza nzuzi. Koto lukombo. Koto omba. Koto shako. Donc, comme ça, mot très clair. Nyonso propreté. So, li clair à hotelate. Ya dosé ezali.
ozala nzoto no nyonso eza couleur moko na Grass Light ezali gamme moko on a composé nga moko on a lobi par rapport ya composition et la tite que na ko composer gamme à Grass Light de big gamme na itangi yango na yebi ko composer mais nga moto na refusa composition wana na ba raison oyo na lingi Grass Light ezala na top. Je ne vais pas Grass Light comme ah écoute lobby wana vous les Africains to yebani to zabato ndengwana. Donc wana ezanga muna décider ki bon conseil na pesi bino yangwana na silisi ko laksa bino big gamme nanga komela ngai commentaire na yo question nini oyo zana ngo ezotungiso par rapport ya o na lobby na big gamme mutu mso akoma mama ngasi ko linyuka na lingango ko frotter te na lingango te puta msu ego sala mo pasi est-ce que na go utiliser gant nanga ya coton na royebiso non parce que gant ya coton soko lingo utiliser ngo ezo memela biso ba bactéries ou soko sokoli ozui yango o kausi yango na chauffage e kauki po lobby o salela yango lisusu je dirais oui mais soki sokoli yango to tiki yango kaka pa to tikaka po lobby na zona salela yango na oloba non parce que ekobebisa yo ah oui parce que ekobebisa yo teinture na yo wana ezalaki Grass Light na présentaki na ye na ba sérum na biso o tozana ngo na représentant o malgré na mana représentant na kati ya bagamu awa tozana collagène buvable ezali ya capsule. Pourquoi collagène est très important. Collagène on utiliser na maboko netinga o eza l'huile na sala ndenge na vani nanga tozota la télé na secouer yango liboso pona tombo la collagène esanga na l'huile éclaircissante eza na kati na pomper yango na maboko nanga na vani nanga na télé. Collagène basala yango pona ko régénérer corps na yo. Collagène to botama nango Dieu nous a créé na collagène na glutation. Alors tout le monde a exemple mingi tant vous avez 30 ans obeta lisolo tala bano bo sakana ngata na yalaki bino bo meka bana lelo bo sakana biso tanto yalaki bino bo meka te c'est collagène qui fonctionnait en toi tant to comme na 40 donc à partir de 30 kaka 25 30 35 40 collagène na biso flèche nango e bani descendre chaque année collagène na biso ekita biso boye na mère on a ça 53 ans donc collagène nako e chape na boye nazo forcer yango na bivable nazo forcer yango na upakola na elongi oyo na bakingo na maboko donc ozolo boko nanga na poser yango na le boko ya fille mo à 30 à 35 ozomona le boko ya fille à 30 ans eza repassé te ozomona ngo misisa et puis eza mfuatakani vous mettez la maboko et fois ça na français to ba effroi ça voilà donc efita mana my god donc eza propreté tout ça wana ezali elongi ya manki ya collagène soki ozozo collagène na yo ofini yango opakoli yango na maboko opakoli yango na visage tina kingo obana ko se paraître toujours kitoko pona yo okanta ba lekisi on a faire likolo. Collagène, sérum et vitamine C. Moussala basala yangwana. Très très bien. Et l'omino vous a dit toko et vous allez quoi barrer pas ça. Je parle pas pour somba mon pananga. Loin de là. Na pesa ka conseil na ba life nanga vas-y, kende partout. Na pote qui na français le ben à pharmacie. Kende ko luka collagène na yo, tout na muta pharmacie. Pourquoi collagène? Alors pesa l'explication mo ko ba wow. Ils ont qu'une démon à Maman Cornelia. C'est comme ça. Parce qu'ils ont des explications originales. Oh, et comment mi. Oh, bah, va, va, ni ma bo, bah, zo pe sa mona cour. Na ko taper à côté, te parce que, life auto, talangana yo. Pas te beleti na chiniti na Dubaï. Mama, na zalaki, Dubaï, na moni collagène, mama, na kotaki. Mais ceux qui n'ont pas ya, pour na lo baba bobard, na lo baba n'importe quoi. Na o baby sa image ya Grass Light. Ya mwana funa lo ba makambo mutu ya classe pour permettre yo comprendre qu'est-ce que collagène. Collagène au rotchon na maboko, tozana bivable o ya poudre izalaka, tozana collagène ya
comment je peux dire, tout ça, le collagène, il y a capsule, nga na melarango, na melara 2 par jour, oko melango le soir, oko melango na tongo, tout ça na boîte nango, jour ya ko la trababilo ko na nyonso eza, lelo za ika gamu, tout ça na boîte nango, oko melango 2 par jour, donc 1 mois ya pamba, muto bozala na mingi, to bato ba yebe ba nous Cécile, il nous comme ndenge moko, ndenge neti yo te, ba preuve nango baza our life, ils ont changé beauté na yo, visage nous ezo koma kitoko, corps nous ezo koma le cola repassé à cause du collagène. Au gros sommet à l'huile, maman soit le maman bivable les les caté parce que biloko nyuso weza ya minene et les karnaki mon ngate pour na problème stomac au sommet à l'huile ou au sommet ya poussière. Donc ça dépend. Et ça poisonté. Na moni maman mo sali life moko alobi ke ba life auto so tala lelo. Wani za ba crèche, c'est normal. Bah là il faut total la lelo parce que expliquer il faut mela oyo il faut ça la boy bokeba ezo kanga mabota o senyi mamoko pesa biso preuve moko azana ngote parce que aza terre à terre mais ce qui pas ngate aucun docteur na yo aucun pharmacie ou aucun google obeti qu'est-ce que le collagène google ko pesa ba papier obimisi pena odruke donc imprimer yango. Pour contredire mutu mo azo sala life azo bebila ke collagène ko boma yo botika babiloko wana kamata ka mafuta na biso ndeto mesana nga ndenga kala otiaka po beta ko ba cacher ba seko na nzela c'est faux. Lelo teinture et comme teinture intelligente et ça sous teinture ndenge za kala te ke ndenge bo mona mama to bongsa botikela etan o tikela nga tan bono mona nga boy parce que ça teinture abata mayele mama mo pa so mabilo pa na ngalo bi mama ngana mo nga mwasi abala tanto monomba liboso to bi to pese 3 mois maboko wana 2 mois pamba to tale so olega susu abi mama 4e mois ya ngoyo ngana mwana nga to décider to kota grass light abi pi banda to kota grass light to sali 3 mois abi na yinda raté et loko te au contraire na so ko maka kitoko parce que ba produit eza frais eza ba produit kitoko contenu ya ba produit eza to ça na ba collagène to ça na glutation. Et à Batumuso, azo sa la teinture nae, alinga za na teinture mo kitoko, eva na la bien, ata pakuli crème te teinture mezo bima. Glutation est bomarate. Parce que na kati na yo, ozala na glutation mezo sila. Yango komo melango pour baki sa glutation. Et bomarate. Et là, on a na ça la interdiction. Pas moi na grâce light nyonso. Compliqué tonga. Là, je suis pas d'accord avec ça. Tonga, na linga te mutaila nga mama nga pena la ngi babeta la nga tonga non to bossa na te to za mélanine na biso eza noir to na mélanine ya mundele te yango pa yo pito monaka soki otiki ba produit na pesa bino exemple mutaza malade 3 mois ko hôpital makasi ya te atiki ba produit no sanda mo eba landisela ngo bete tanga obi hôpital bo mona teinture na ata komi likala te mais et doser ma casse. Pourquoi? Parce que la carte na biso to salama na mélanine noire. Sur bête internet, qu'est-ce que la mélanine? Mélanine ba ko expliquer très bien. Ya mo na mundele, atira mundele, ana mélanine na biso te. Si ko biso to so ko embellir rango. Na babiloko nyonso tu oyo. Pona biso to so ko embellir rango. Eza kitoko, eza la très bien. Donc, la glutation, les alliés, biloko, on a mis sur tous anango. Mais ils ont dépendre na mutuye moko. Neti ngamoko. Na koyeb sabino na mela la glutation te. Na le baron chaque fois. Mais tozo te kamo. Na banda comme la glutation, na silisa bol te. Na silisa glutation te. Je n'ai pas le temps. Parce que, na za mwasi ko luka. Glutation, eza muto, eza très constante. Donc, ça veut dire, glutation, na nga na zo surveiller. Lélo na mela gi 2 na tongo. Na poko na omela D, vitamine C na nga na bosanité, na meli mai na nga, mais so nga na meli glutation na tongo, na poko na omela te, lobi na omela te, 1 semaine, na omela te, glutation moko na ko sala lango 4 mois, c'est faux, on s'en a teinture à bien te. Glutation na yo dans 1 mois, faut si là. Et puis chaque jour. Donc, so oza mutu mo lokola nga, koke na glutation te, conseil, kende no na collagène. Tika glutation, ça pour noter. Donc, eza life mo na sala ki pona ko expliquer bino yango. Eza très important. En plus, pour la teinture no eza la bien makasi okoza ngara lotion de visage te. Lino yela ngana allemand ya on a bundani nango. Okoza ngara lotion de visage te. Biso toza na lotion oyo contenu nango eza tellement bien eza ka 20 €. Donc,
Tant aussi ici ko sokola, aux huiles lotion au fond le tchang na wat, au pakoli yango au tina kingo maman ko lobi na ngabi mama, na uti na douche. Na huile lotion oyo. Eza na clé nango. Na huile lotion o na tina wat na pakoli yabi mama salité o na bima, na lobi oh. Mais nga na auto sokola ngabi oui. Et ko bimisa yo salité o sala ngo ti wat na yo e ko mapembe. Ce que vous avez comme pembe au déposer ou poursuivre procédure no il a dit. Donc c'est très important babilo ko nyo so auto la ki to zala nango. Conseil na pesa pa ba maman neti babilo ko mike oyo na ko somba ngota msumba la moko te pour na mbongo. Je peux faire le quoi gamme na ça la 2 mois et demi. Moi on a sombi gamme nanga na che mois prochain na bandi ko kinene loko mois comme encore. Na ko somba oyo na kina collagène na kena oyo na kena ngebu o kuna mwane ko ya na kena oyo mais gamme nanga izali ya ovanda. Donc na loba na ba maman mbongo eza pasi, moi je comprends ça. Ata madame nanga lobi zonga à l'église oza vendeuse te nazo ondima ngo parce que tant que mutema mutu ozo teka biloko nazawana ka te pona ko soutire mbongo baninga wana mais pona ko pesa baninga nzela ya bien que par rapport à mbongo zwana no gamme na engalisa. Mais si vous avez un bon rebelle, vous proposez au biloko nyonso. Mais si vous avez un bon mingité, kende na oyo, comme ça, tant que gamme no eza assis, eza ya vanda, mois prochain, vous avez dépense mingité, revient encore pour vous avoir logo oyo na oyo. C'est important. Nous présenter bino talanga bien. Sérum oyo, eza ba sérum mo eza aimé, ba Liebling. Yeto ba en allemand, sérum na Grass Light. Talanga bien au gros pakola yango ya pamba. Au télémisi gamme na yo, au pakoli yango pendant une semaine. Et ko hydrater po na yo, et pesi vitamine na po na yo, éclaircir po na yo na teint métis. Teint blanc, ya ko ngala ya pembe, na teint métis, c'est différent. Teint métis, eza teint moko ozo na neti pai, neti mwa bitabe. Na pesa ki technique ou pas batebele, maman ko lobi teinture nous ezalaka nazo ko comprendre ngote. Na la bi oui. Pourquoi? Parce que naza na gamme ya teint blanc, eza ba technique na salaka. Na gamme ya teint métis. Alors technique na eza tous les deux gammes na mélange rango. Nazu teint métis, nazu teint blanc. Nazu teint blanc, nazu teint métis. Ba visage nanga. Eza technique o nga moko na linga na sala. Na tuni madame nanga lui, waouh, super, elle est très bien, j'aime ça. Donc on a parlé de mafuta, on a parlé de mafuta teint métis, on a parlé de mafuta teint blanc. Pourquoi? Teinture nanga ezala naturel. Ezala te que on parle au télé samedi na mona di obo, faut que télématique, non, standard. Dans ça la life mususu, na ozala ka standard. Bitabe, pai manga, na sana kati wana. J'aime ça. Et ça, ma cliente, m'so abi maman na ina za lokwa yo standard wana. Donc buita na ki Congo. Buita kata buita. Donc m'so na bi on a mis ses crapauds à maman ba koufi. Donc so lingo buita, et ça ba technique o na pesa yo par rapport à gamme. En tout cas na lingi bino mingi. Na lobaki na kozora bien mon compte, merci. Na lobaki na kozora 1 heure mais na komi na 1h30. Il y a explication en gamme. Ça, on peut 1h30 pour te qui moi retard moki. Alors, toina ngebu 2022. Ngebu eza l'huile moko nazo conseiller en côté na visage. Mais eza na maman moko a utilisé ngebu alobi maman na monaki ngebu et pas muninga na nga moko azai ko kende kini. Alobi ki maman lobaki expérience musuto sala ngo biso moko. Azwi ngebu abandi ko parola ngo une semaine elongi na nzoto me ngana lobaki ngebu ezakaka kingo na nzoto ya bia bana ba produit naturel je m'en fous e bebisa te abi mama muninga na tentira ndengo ya bia azaki na ba bouton koto tout ba bouton fandi abi likola ngebu mais moi devant vous nazo bisa bino ke ngebu eza pona nzoto. Mais tala maman wana amatisi connaissance na ye moko perso na benga ubongo. Donc abatisi connaissance perso asali découverte ya ye moko po asinya ki ke abeba te
naza na besoin teinture pour na tirer na un mois pour na kita mabele ye azo utiliser ngebu nzoto mobimba azongeli lisusu kosomba ngebu na pesi attention na yebeli on kaka pona corps mais ye azo tchango tina elongi oko utiliser mon nzoto mobimba kitoko et peso teinture moko bien ba aba o etelaka te ba maboko somona ngoka ndambu mushima ikananga ezo simba te et ça na contenu moko ya kitoko ebimi kaka na 2022 oyo tozala na ngote donc ezali l'huile ya sika. La différence entre l'huile na sérum eza trop kilo neti o kilo donc eza lokola boto na kikongo to bengaka boto donc eza lourd na français donc et l'huile eza léger éclaircissante ba tie contenu mais ekokoma lokola boto di mwamba ote ekomate parce que nature na ye aza déjà muto kilo muta boto. Donc c'est un peu ça. Et ça pas na biso ça na ba prix raisonnable par rapport à l'année passée na lelo comment je peux dire talanga bien et ça na prix assez. Année passée ça qui moi les colo. Année o ça na assez. Même oyo et bimi na prix moko kitoko o mutu nyonso akosomba na facilité nyonso. OK. Sérum na biso o eza sérum déjà l'huile engalisa. Engalisa za la batu o na yebi asomi oui engalisa. Asombi 5 engalisa. Pourquoi? Abi mama na ningi te temps na commander gamme nanga engalisa sili nazo c'est là-bas livrer nga. Abi eza l'huile moko o esimbinga o na ko changer l'huile musute. Mudu mso asimami na engalisa, mudu mso asimami na talanga bien, mudu mso asimami na ngebu. Donc ça dépend. Donc mudu mso asimami na aha o ezanga na kati ya gamme et ça dépend. Donc tout dans nango. Engalisa aza meilleur l'huile le bina maman moko abi mama longola kombo engalisa to pesa kombo eratarate. Wana ezaka ezoko engagé. Abi do ngana opesa kombo eratakate. Tozalaka nango ya mulai mais ezaka contenu moko. Oyo akubama, apikama, ezaka ma milangi mibale différent mais nyoso mibale baza na grandeur, baza grammage moko. Ce qui est 50 ml, kuna beza 50 ml mais ye aza mulai. Donc c'est un peu ça. On a ngana laksabino nyonso ya mwana, soyez bénis, nazo pesa merci na batu nyonso to bazali na life nanga, o balandaki life nanga. Life ya lelo ezara comment utiliser Big Gam. Naba sérum na ye. Oyo ezala na kati ya Big Gam te, mais ezali baleki ya Big Gam pona kwa embellir pona yo. Donc si on a sombi Big Gam, na somba sérum moko yango na yeli bino ba sérum mango. Mais ezala batu habité na utiliser sérum musute. O ezaka na Big Gam aha oyo yango ka na utiliser a obtenir résultat moko pe ya kitoko. Mais boyebi biso ba africaine, biso ba congolaise, biso ba ngola, ba ngolanu to lingaka na nazala na spé moko leki Gam. Wana iso engager ka yo to sala ka pe yango. Tika na annonce muso kitoko o ezana kati ya Grass Light te, o eza Rayobot, tozana ba chapeau na biso oyo. Tozana 3 emblèmes awa ba broche. Broche nanga ona ko longolango na tiango na chemise nanga jean, toteka broche moko 10 €. Mais awa nazana chapeau nanga et puis nazana 3 broches. Donc ça veut dire chapeau est moins cher. Ce qui chapeau est 50 €, donc disons que chapeau est 20 €. Parce que chaque broche est à 10 €. Donc chapeau est moins cher. Tous en a plusieurs couleurs, il y a chapeau. Tous en a rose, noir et sili. Tous en a rouge bordeaux. Tous en a orange. Tous en a lila, oh ben a violet. Tous en a moutarde, jaune moutarde. Tous en a plusieurs couleurs. Tous en a ba garantie à qui toko o enzulu karate. Bon moni garantie on a la lati. To ben a 1000 pattes. Siko oyo eza na 3 couleurs. Po ezo mona na bien te so senga photo na peso. Eza na eloko lito inango. Toza na ba serso ya kitoko. Musu eza na nzela emikomelite. Biloko na olaksa eza Grass Light te. Eza boutique Rayobot. Eza la Grass Light te. Ko benga de mama, bonjour, na ka Grass Light na gamme, chilanga pe collier, non. Eza bon te. Donc oyo eza biloko ya Rayobot. Na Rayobot so benga toza na ba poudre, toza na ba rouge à lèvres na tie, okoka bata papier, okamati obtiamone na zaboye. Il faut na nika yango ko nika pona za la leze longwa. Na ko kamata na leli papier na sali nyonso na
couleur nango okomona ngote ba meilleur rouge lèvres okopesa bisou na mobali ba embrasser o elo mo esala mayate to tekaka ba meilleur biloko na sala effort na ba boutique nanga nazala critiquer te parce que mbongo eza pasi merci à mokondi saumon ce qui saumon na français eza poisson pour na olia pour na teinture ko lia ka mingi c'est important donc na sala effort même ba crayon nanga on a salelaka même ba crayon à lèvres oh ya Irène Masiando ka sala eza ba meilleur crayon nazala mingi na kendaka mingi biloko cosmétique crayon à vitamine C crayon à vitamine E poudre ya vitamine C poudre ya escargot tout nazala mingi na biloko wana neti ba poudre musuto ko zo mikolo ya et vous avez la poudre ya thé vert poudre ya escargot ba pib na biso lekaka et pas maman Irène Masiando qui na Congo Bundes na ministre TV ba poudre na ba pib na biso muso lekaka et pas na ngamoko. Soyez bénis, meilleur conseil de sous manger bien et manger bio. Ba nunda wenze, ba épinard, c'est très bien pour la santé et puis pour na biso. Nzamba lola pambola bino, offrande moko oyoko pesa na grâce light ezara ko partager. S'il vous plaît, to partager vidéo. Soyez bénis de bonnes choses. Au revoir et bon dimanche. Bata musala boke na kimia. Nzamba lola pambola bino. Ba maladie nyonso oyo ezoleka, oyo ezotungisa biso esimba bino te na kombo na Yesu. Tokomuke na suka na nzamba za nzambe. Nzamba za nzambe. Nzamba kotika teke bana ne ba limwa akarabo. Non, il faut lukila ngo solution. Eza prière o tozo pesa partout. To baisser ma boko na biso te na vent oyo. Même au koufela ki mutu toza désolé. Mais au rôle l'inga sou koufela deuxième personne. Donc ça veut dire tout se tenir na prière pour avant oyo ekweya. Dernier conseil, malgré situation au passé, malgré difficulté, moi naza malade, papa za malade, nasim iso simbate, mama kuna, ngamoko, n'oublie jamais notre Dieu, il est le restaurateur. Il peut restaurer et loko yo ezalaki ya kufa. Liba le kufa ezo simbate mama na bominzoto atakutu yemta bengi sanga ako maltraité nga bongote mais pas nga mama je l'aime encore. Reviens à ton père. Commence à prier, chercher la face de Dieu. Il est le Dieu. Oh, appelle ça qui mariage. Il est le restaurateur. Ma mariage est belé zaki bibi sambeto nangana kende et silingana yo lelo oyo ba leka na église ba latana petra musapi ba vani kimia ba restaurer libala na bango na ba life nanga nyonso ata esili na zangi saka 2 à 5 minutes te ya kopesa conseil tozala na mutema munene pe mutema malamu jalousie etongaka te soko moni muninga ne loko osepeli na ngote longwa place wana soko moni muninga za le loko moko olingi ozala nango yobo tanga classe osala cosmétique o bano expliquer bat makambo solo je t'encourage va faire ça eza facilité mais na ba âge oyo soki nga na réussir nango yo poko réussir parce que nzamba za nzambe na biso nyonso totika kokota baninga soki parce qu'elle est belle parce qu'elle a un mbongo azo rouler na car moko kitoko na kosala yebo e futaka te et loko futaka biso eza malamu na biso parce que bible lobi malamu na biso ekolandaka biso lelo tokomi na domaine ba poison domaine na koboka eloko na talaki film moko e fortifia kinga muninga mo aye azu poison a tiena vera muninga a tourner na musapi po muninga otala te parera bosa na tibwe a tourner sur le loni wana za nzambe a tourner na musapi na presse wana alembuli yango ai aganga ami bamba mini na mabele ye moko muninga ye groupe anantanda bazoluka balokota ye akweli nini ezaki poison ya grave akweli nini mese ningani o ezaki na verre bulumuke kwei donc meli na yo moko ekoki kokata yo parce que nzamba za nzamba balance. Soyez bénis, je vous aime beaucoup. Zonge pa inanga na question, zonge pa inanga na commande, nazawa na pona bino. Merci beaucoup. Bisous. Bonne soirée.